tokobondela ntango tokokoma na kolimbola nde tokotanga mokanda ya conclusion. Tobondela na kombo misato ya bule Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Mosantu, Papa Simo Kimbangu Kianga, Nzambe na biso tobengi na ngonga oyo po ete toyoka oyo biso toyelaki na mokolo ya lelo. Biso toponamaki tozali na mayele te, tosengi mayele euta epai na yo. Oyo biso tokoloba ezala oyo kosalisa motu nyonso. Otondimelaki yo Nzambe mpona suka tokende kobika. Tika ete okamba biso, ofongola biso mitema, oyo tokoyoka tobomba tosalela mpona suka tokende komona nkembo na yo. Kombo misato ya bule Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Molimo Mosantu, tosengelaka maso. Amen. Ndenge touti kopesa ndenge tobandelaki tobandaki programme na biso na kotanga nzembo ya mibale kobanda na verset ya liboso kino verset ya 12. Nzembo oyo elakisi bokasi ya Tata Nzambe. Nzambe atali na mokili atuni pona nini batu batomboki, pona nini bitumba na mokili. Pe ye moko alobi ba roi, ba prince, ba sangani po ete batumbukela Nzambe. Kasi ye Nzambe na likolo esika azalaki aseki bango, atali baplan nyonso bato wana bazalaki nango, amoni yango pamba. Alobi ngai nde naponaki mwana na ngai oyo pe napakoli mafuta. Ye moko mwana akonfirme alobi ngai natindami na papa na ngai, mutu aboti ngai lelo. Nde alobi boye na kosala déclaration ya maye Nzambe ayebisi ngai. Nzambe ayebisi ngai boye ozali mwana na ngai, ngai lelo nazali tata na yo. Eloko nyonso okosenga ngai na kopesa yo. Na kopesa yo mabota nyonso ya mokili, okokamba yango na fimbo ya bibende. Wana ndenge psaume eyebisi biso littéralement ndenge ekomami na Bible. In the book of Psalms, this was God being amazed of human beings' reactions, human beings' plans, human beings' evil plans even. God had asked, why is these people agitated?
I'm the one who had chosen this king as my son that I'm sending to them. And the son himself confessed that, saying that I was chosen by my father, and he anointed me, and I will declare whatever my father has said to me. My father said, you are my son. I'm your father. I've given birth to you. So ask me whatever you want, I will give you. I will give you all the nations of the world that you will lead with an iron whip. This is what the Bible says. Why did we choose this chapter today and speak about God, His Son, and the world? Pona nini lelo tobongisaki psomo oyo po tolobela Nzambe, tolobela mwana na ye, tolobela pe mokili. Tosalaki yango bongo parce que lobi ezali le 12 février, mokolo monene ya mbotama ya Tata Kisolokele. Na période yango nde Première Guerre mondiale déclenchaki. Yango toyoki ndenge Nzambe azali kokamwa mpona nini bato oyo batomboki, mpona nini bitumba na mokili. Babosani ete ngai mutu naponaki mwana na ngai oyo natindi, ngai mutu napakolaki ye mafuta, mwana pe asali déclaration alobi tata na ngai ayebisaki ngai ye mutu aboti ngai, ye mutu atindi ngai, ye mutu apakoli ngai mafuta, nasenga eloko nyonso nazali nango besoin akopesa ngai, et spécialement akopesa ngai mabota nyonso ya mokili mobimba oyo nakotambusa na fimbo ya bibende. Na 1914 ezalaki bitumba mpona nini? Mpo Nzambe akitaki baye ya mokili bamonaki échec. Soki Nzambe akiti aye kofanda na mokili akobebisela bango makambo. C'est pourquoi bamonaki malamu basoliguer basala complot batomboka mpona kobebisa koya ya Nzambe na mokili. We are making reference to the year 1914 when the First World War started, and this corroborates with the birth of Father Kisolokele. Why did that war start in the world? It was because the world or the kings of this world knew that if God sent and settled among the human beings, He's gonna trouble all their plans. He's gonna put astray all their plans. So to avoid that, they started a war to try and block the way. Neither the Father, who was the sender, nor the Son, who was sent. No one retrieved back. They pushed forward. The Father declared that you are my Son. The Son said to the world that I'm the Son, sent by my Father. And my Father asked me to ask Him anything I want. He's going to give me
all the nations of the world that I'll be leading with an iron rod. Papa Kisolokele tango na ya kubotama bitumba ebandi na mokili. Soki Nzambe azalaka na ye te, bitumba wana elingaki percé d'Afrique po ete baya kosilisa ye. Mais c'était le contraire. Babandaki nde kozwa baafricain bakende kokunda na Europe po ete Nzambe ndenge akitaki azala protégé. Elakisi elonga yo na ngai lelo tondimeli Tata Kisolokele lokola Nzambe na biso, Nzambe Tata. Soki tondimeli ya solo tozala na confiance na ye, elonga oyo ye alakisi na mokili mokolo ya lobi elata biso na bavi na biso, elata biso na bomoi na biso na makambo na biso nyonso. Malgré oyo Satan abandaki ko préparer, mais akokaki te. Tata Kisolokele ayaki na mokili. Banvoila misatu to banzambe misatu tango bakitaki na mokili, mutu na mutu azalaki na musala na ye. Balobi, le Saint-Esprit, c'est le révélateur de choses cachées. Fonction na ye ya mwana, musala na ye ya mwana. Kolakisa makambo oyo ebombami, ezala makambo ya bato, ezala makambo ya Nzambe Tata, molimo mosantu mutu arevelaka yango. Nkolo na biso Yesu Kristo, fonction na ye koya korécupérer mutu oyo abungaki. Pourquoi? Parce que idée ya kosala mutu eutaki epai na ye. Tango mutu abebi isi, charge wana ekomi ya ye, yango ayaki po ete arécupérer mutu azongisa ye na place na ye. Nzambe Tata akitaki na mokili, Tata Kisolokele, po ete apesa mutu, abongisa vie sociale ya mutu. C'est comme ça que na misala na ye, na baction na ye, histoire eboye bisayo ke azalaki na baction na entreprise, afongolaki boye, asalaki boye pona mutu à se retrouver socialement azala kimia. Going back to the birth of Father Kisolokele, we are saying that the three Mvoila, when they came, each one had a task to perform on this earth. The Bible says the Holy Spirit is the one who reveals hidden secret, be it for the human beings, be it for God Father, is there to reveal those secrets. God the Son, Jesus Christ, came to retrieve the human beings from its lost. Why? Because when it was time to create the humankind, the idea came from Jesus who said, let us create a human being. So when the human being fell, the whole church came back to Jesus. That's why he came to retrieve us and take us back to square one. And Father Kisolokele that we are talking about today came in order for the human being to be socially settled. This is the reason why he was in so many things, having shares there, creating this,
and that so that the human being can be retrieved and have a settled social situation. Na bongo Biblia eyebisi biso na suka na psaume elobi esengo na bato oyo batie elikya na bango na oyo atindamaki. Okotia elikya na mutu kaka soki oyebi très bien. Exemple awa na Afrique du Sud, soki ozotambola na nzela omoni mutu oyo oyebi te, tendance ekozala okima koto oyo okende kotambolela kote kuna parce que oyebi ye te, kala mingi te akoya kobrake yo munduki. Mpo na bato bazala na confiance na Nzambe, il faut bato bayeba Nzambe. Na koyeba Nzambe yango ememi biso na mibeko. The last verse in Psalm says, happy are all who go to him for protection. How can you run to someone for protection if you don't know them? A main example in South Africa is that when you are walking on the road and you come along someone that you don't know, it's so rare and difficult to walk along with that person because you don't know the person. You will have a tendency to run away from the person so that you may be safe. To have confidence in God and gain His protection means that we need to know God. And how do we know God? We know God through His commandment. Tokoyeba Nzambe kolekela na mibeko oyo apesi biso. Ndenge totangaki yango nyonso 10. Ndenge 12 préceptes ya lingomba ezali. Soki totia yango na bavi na biso tobandi kosalela yango, ezali preuve que toyebi Nzambe. Tant que toyeba Nzambe, tokozala confiance na ye. En retour, ye akopesa biso protection. Oyo ememi biso na mukanda ya Révélation chapitre 12 versets 7 à 9. Oyo elakisi biso ndenge ange Michael na groupe na ye babundaki na mweni Satan na likolo. Babundi baréussir kokwesa Satana na mabele na ba ange na ye. The last note in Psalm said, we can only know God through the commandment, as we read them in Exodus 20 verses 1 to 17. We can only know God through knowing the 12 precepts of the church and make them our daily bread. If we do so, that's proof that we know God. That's the proof that we can have confidence in Him. That's the proof that He can give us His protection. And that dragged us in the book of Revelation, chapter 12, verses 7 to 9, which gives us a vignette of what happened in heaven. There was a fight among the angels. Those of God against those of the devil. The ones for God were led by
Michael the angel. The other group was led by the devil himself. Finally, what happened? God's group won over the devil's one, and they threw the devil and his group down on earth. This is what verse 7 to 9 says. Apocalypse chapitre 12 verset 7 à 9. Et pesi biso scène ya bitumba ndenge ezalaki na likolo ba ange ya Nzambe ngambu na ba ange ya Satana ngambu babundi oyo ya Nzambe bazalaki dirigé na ange Michael, oyo ya Satana bazalaki dirigé na Satana ye moko, oyo ya Nzambe balongaki bitumba wana batindiki Satana na batu na ye awa na se. Verset 1 à 6. Et la kisibiso était mwasi moko azalaki na zemi. Pasi ya kubota eyeliye na kulela wana moni Satana ayoki azalaki ya forme ya dragon apusa ni pembeni abani kozela tangu mama wana kubota kumsa ye azwa mwana wana aliaye. Nzambe asalaki bikamwa mwana wana abotami tangu abotami Biblia elobi mwana wana nde bapesaki fimbo ya libende po ete akonza mokili. Revelation chapter 1 verses 6 says, a woman was pregnant and she was about to give birth. In the pains and suffering as she was crying, here comes the dragon, the incarnation of the devil, nearby to wait until the child be born so that he can take the child and eat it alive. But God had operated a miracle. The child was born. The child was protected by God. He was given an iron rod to lead the world. And the mother was displaced to a place prepared by God himself for 1,260 days. Histoire ya kimbangisme yebisi biso elongo na Biblia ete oyo tobengaka Satan azalaki ange mena kozanga botosi asalaki groupe na ye mpona kobundisa Nzambe kuna likolo. Ba ange ya Nzambe ndenge na verset 7 à 9 elobi babundaki na oyo ya Satana balongaki batindiki oyo ya Satana na mokili. Tango bakitaki na mokili bayaki kozela. Tango Nzambe azolinga abotama na mokili, Satan azalaki wana azozela. Soki abotami bakanga ye balia ye, mama pe azalaki protégé esika Nzambe abongisaki. Lobi eza le 12 février 2024. Mais soki tozongisi makanisi sima ndenge bayebisi biso toloba ya kala toloba ya sika,
na 1914 bitumba wana ezalaki ya pamba te, ezalaki po esilisa baempêche Nzambe akita na mokili te to banzambe bakita na mokili te. Mais parce que Nzambe azali Nzambe oyo emonanaki likolo eyaki kosalema na se, bakitaki bango nyonso. Yo moniki ya tata Simo Kimbangu zala na makasi po Nzambe oyo ndimeli aza Nzambe ya makasi, alakisaki bokasi na ye na mokili ndenge ayaki po ete yo na ngai tozala na vie ya malamu. Mission ya Papa Kisolokele yango wana, faire le social de l'homme, kosala ko vie sociale ya mutu ezala malamu. Yango na misala na ye na mokili en tant que mutu, ministre du travail, créateur, soki ya INPP, soki nini azana ba action na entreprise nyonso wana mpona kolakisa ke misala na ye eza mpona mutu azala na kimia na mokili, avanda bien na mokili. Toleki tukei na mokanda ya Esaïe po ete tokonclure matière na biso. Esaïe chapitre 43. We are moving to the book of Isaiah 43, verses 10 to 30. Esaïe 43, 10 à 13. Soki tozali wana tanga moke pour rafraîchir mémoire. This elobi, people of Israel, you are my witnesses. I chose to be my servant, so that you would know me and believe in me and understand that I am the only God. Beside me there is no other God. There never was and never will be. I alone am the Lord, the only one who can save you. I predicted what would happen, and then I came to your aid. No foreign God has ever done this. You are my witness. I am God and always will be. No one can escape from my power. No one can change what I do. Oyo ezali conclusion ya matière na biso. Papa Kisolokele ayebisi biso ye mutu aponaki biso, abengi biso po tozala batémoin na ye. Soki yete eza na Nzambe mosusu te na mokili. Ye Nzambe azalaki na nguya ya koloba mai makoya liboso pe ekokisa. Soki Nzambe alobi abengisaki biso tozala batémoin na ye, c'est qu'aponaki biso parmi tant d'autres atiki bamosusu aponi biso baetukutani awa mpona likambo moko po tozala batémoin na ye. The book of Isaiah, which will lead us to the conclusion of our preaching, says, we were chosen by God to be His witnesses. And God has declared that He is the only one. There is no other God beside Him. Because He's the only one who can predict things, and these things happen.
you and me to be his witness. We need to check ourselves. What kind of witness or witnesses are we? At time in court, witnesses can make the other party or the other party to be arrested. If that witness is stupid, if that witness does not recall anything, parfois na court ba témoin mususu bakanisaka batu oyo bapesaki bango confiance abe jour wana ozalaki omonaki makambo esala ye namonaki okoki koya kotémoigner na koya kotémoigner yaka kasi ake parce que aza na mayele mingi te ake akweyisi mutu oyo abengisaki au lieu à défendre ye akweyisi. This can apply to us if we are not wise enough. Because Papa Kisolokele has chosen us to be his witnesses, we need to be wise enough to defend Father Kisolokele. Otherwise, we will let him down. But himself, he had shown us an example when at 7 years he went and stand trial to defend Father Simon Kimbangu. This is the true color of the witness, a child of 7 years standing before the court and testifying in favor of his father. Though Belgians were having another plan to finish Father Simon Kimbangu, but Papa Kisolokele went and stood as a witness to defend his father. This is a burden on you and me today. Tomorrow we'll be celebrating the birth of Father Kisolokele. But then, are we the true witnesses? What testimony are we going to give out there for Father Kisolokele? Are we going to let him down? Or we're going to defend him? Lobby le 12 février, Mbotama ya Tata Kisolokele. Oyo abengi biso, tozala basali na ye, tozala ba témoin na ye. Témoignage nini oyo tokomema libanda na kombo ya Tata Kisolokele? Est-ce que tokomema témoignage oyo kokweyisa kombo wana? Ou bien tokomema témoignage oyo kodefendre kombo? Oyo moke tozalaki nango tikete nzambe na biso apambola biso nyonso kombo ya Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours, pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen.
Abesa e